Bienvenue sur notre chaîne Mimi Lafleur Télévision. Je suis heureux de vous retrouver sur Mimi Lafleur Télévision. C'est bien moi votre humble serviteur, Sego Kapanga, Kapanga Logi. Voilà. Bienvenue dans notre émission Savoir Plus. Savoir Plus, c'est votre nouvelle émission au Tuelibino Awa, na Mimi Lafleur Télévision. Voilà, donc Lelo, Naza Nayemoko, la patronne de la chaîne Mimi Lafleur, Netorobeta Naïma Solo, Torobela Sige à Lelo, Ezali, si la propriété. Propriété de la Sige, l'épisode du jour, il y a Lelo, Torobela Yango, Boeba, Makasi, par rapport à émission de Savoir Plus, Torobela, émission où il y a Makambo Ebele, et ça émission où il y a découvrir, Bokoyeba, Makambo Ebele, où il y a Bombana, où vraiment qu'on sing la Boeba, à travers cette émission. Savoir Plus et Jamba fond de l'émission plateau Nabiso invité du jour Nabiso Mimi Lafleur Yemoko. Bonjour. Bonjour papa, c'est Kapanga. Moi ça Pembe. Kapanga Logi. Voilà donc Lélo, plaisir et trop partager sur ce plateau ensemble là yo parce que tu parler un peu Makambo Oyo talip sur la propriété. Propriété pour nayo Mimi Lafleur on peut définir en nini par rapport à yo propriété tout court na mukuse rolo belango nini. Ah bon papa, merci d'abord pour la question nayo. Bon ngapenda propriété na lubango eza musala moko ya makasi musala moko ya makasi ona mona babakisa vraiment na kati ya mutu. Pendant le mois cité mais la katia monte pour bisonyo so basi na mibali il faut tous à la propre et donc eza elo mo babakisa donc il monte faut aux à la propre na nyonso o etalinzo to ya moto il faut aux à la propre donc banda na moto tina linza kano ya lokolo il faut aux à la propre et alors eza très important na moto nyonso à la propre moi si mobali mwana donc bisonyo so poto il faut tous à la propre donc propriété pour nga eza pendelo mo ya moto ya valeur o moto faut pas à négliger donc voilà. Voilà, donc c'était là Mimi Lafleur, beaux à la scotcher et branché de partout au Bolandaka Bisso. Voilà, donc c'est votre nouvelle émission, tu Elibino Savoir Plus, beaux à la vraiment attentif pour nous comment Moutakoui cause à la propre. La propriété, c'est quoi? Une personne, il faut à la propre propriété et en et longolaka et vitaka et ba maladie, marambe belé et puis propriété et kokiko. Pesa yo valeur et ko pesa yo considération et ko kotsa yo bisika oyo pensa quitter à cause de la propriété donc eza ngala benga eza mot de passe propriété ko fongola yo ba porte belé et puis propriété manque à cause de la propre et pe ko kangela yo ba porte belé. Voilà, maman Mimi Lafleur to sololana no propriété toké du côté ya bana mibali okomona eza na mutu mosusu azoli kande tout monde akabatu mususu aza abimisaka solo na nzoto donc oui soka l'équipe place o ya l'équipe en tout cas beaucoup kate ko résister donc odeur moko e bimakala banzoto ya batu surtout bana mibalo mona nde balobaka biso na Kinshasa mona mobala zo dégager nzoto lokola ntaba lokola niama tout ça. Ça vient de quoi? Donc et où ça vient d'où comme ça? Comment on a ba genre ya ba biloko ya bongo ba odeur ya bongo na bana mibalo. Ah papa eloko oyo babengi propriété nde tolobi na labaki na yoza basi to mibali faut uzanango beaucoup plus mibali bakanisa on dirait kaka il faut bana basi nde bazala propre bango bazala propriété non on a basé trompera vraiment parce que propriété ezo qui pété balobi mobali aza propre moi c'est azala propre si ko ndengo lobi mobali musazo lekana à l'équipe ndina ofo mo yoke solo penda mapeka solo mapeka po bana mibali bozana solo mapeka makasi ko ntaba bino kutu basolo na bino elekana ya ba basi mais siko bino bobosa na bokinera nyonso ka pa bana basi ke o mona mwasi waza propre bino pe faut za propre pendant ozana ozomona oza papa oza ba poil ebele na nzoto po mandefu no déjà zofunda donc ndenge oza ba poil ebele na nzoto ndenge wana siko tant bana bakola komoni to bandaka propriété depuis oza mukie depuis vraiment mukie na bo bébé na yo maman ndenga bande kozwa soin na yo titi azokolisa yo komi moi jeune garçon et alors tant to koma déjà ba 14 ans wana maman nyoso fo luka kopesa mwana ndenge nini yako alakisa mwana ndenge nini akokoza la propre na nzoto na ye parce que bandaka depuis bo mwana ba solo oyo lo bien makasi mapeka wana maman za mwana ndaku maman ye
on a côté propriété moins 0 ana ngote bon akoli 6 mois na ya mobile ndenge mwana sokola ka ebita sokola na savon nini parce que ezapena ba savon musuto sokola oyo ekanga ba solo pe na kati ya nzoto savon de jo sokola nango eza solo mabe etiki na solo mabe esangani na oyo ya yo moko zaka nango na nzoto ale epesi bombe ozomona siko mwana mukie azana akoli ndenge mwana mama azola kisete akomi jeune garçon akenda kobeta babala sakani tout ça azozonga na ndako sola mapeka on a malili et surtout ndenge to na belanga boy malili na sokola ta lali na solo oyo atambola nango pendant la journée asakana ki abeta ki bale aye nango alali dana solo lobi so mona pe malili azwi bino ba mbele boza makasi ya osaba demi omona muta sokoli ka makolo atie bozaka piu osokoli bongo pangu si yozo kasango osali propriété za propriété tinga na benga ngo bakisi salité likola salité ozomona solo wana depuis bo mwana mutanda osande wana akoli nango tanga akoli nango muta kolakisa epele onya ko sala azapete akutani pe mso abali pa kutani pe na fiancé ya malonga te abali pe ka bondo ba okumba mabaomi bale mo sa salité mo bala salité solo mapeko mona mutaza en mariage bimana ndaku na ye mazota mona so mapeka na nzela siko bolala ndeni mais bon est-ce que ata utiliser ba parfum ba eau de toilette wana et ça la te quand même bungisa yango po ba mso moni abimisaka yango ben azape na connaissance ya osala kata ba parfum abimisa yango aza connaissance sur celle ba parfum te ndetinga pona nga ko bakisa no kunde parfum te pour exemple ba parfum suso bakisi il y a des parfums ils a bien na lobite que parfum sur mabe ba parfum suso to ba moins cher wani za ko bakisi yo muto za na peka makasi o bakisi yango na nzoto tongo tche yango ekuti so ali peka no na ntabawana na tongo yo bakisi su parfum na biso esala ka bombe ko eko exploser na biso lekina nzela bazo comporter soloni abimisi na kati te na peso lisoro mo na za pas grand frère nanga na ketala to bando so masolo eze masolo famille et tout camarade ne moko ayetonga ye ndako grand frère qui déjà so koti obandi na cuisine salon et tout à côté alongoli ma papa tiki na salon et nani alongoli ba ketch ne pombule beta tiki na cuisine à côté oh papa ndenga longola ki bongo na biso solo ya makolo azaki na yango ebimi loko bambisi oyi bambisi ya makaya moko ezaka solo mabebo mbisi batukutu bien siko yebimisi solo moko onze solo mbisi wana ezopesa loko solo ya pola na ebiso ndaku mobimba solo aumela ete tonga bimi bo tombule sila bimi na biso to pompa parfum tina ba rideau ya ndaku ka po ani solo ya makolo pamba surtout yozo kumisaka moi si fois à propos bongo yo moi mobali siko mona mobala ndenge wana siko pas ne pas ça là les andeni parce que wana ndo zo attendre mo bakolala do solo na yo ya makasi wana okanga mango tina makodo ba ketch wana izo bimisa so ya makolo siko azana moi si to wakokola kise que ndengo longoli ba chosu ndongo la fois l'accès ba biloko ko ndo tchana mai longoli bon akoti makolo na mai azaka ba biloko nya ndo trempar na ba mai po ça elaka ba solo za mona mukimu kibandi ko sila mais siko so ayebite papa bonga olekana nzela nde tobi ke to kima parce que lipekane so bimisa solo ya makasi pe azana linga kokata poil te onga na mona poil bien na nzoto na linga ngo ezala na okango bien oh ma femme soko mona nga mande fo bila mona ba poil ebele sala sexy papa sexy et bimisa solo bien sexy mais faut changer o lukoye ba mission boye savoir plus oyo ki be mission boye ko sunga yo lobi o sela nini po solo na esila te. Il y a des personnes au bazar na bakawana, il y a des personnes au bazar souffrant pendant temps et belé na baka au toujours lobela il y a propriété, na savoir plus yango plus toujours lobela makambo pour que to faire comprendre bino. Na rappeler bino na titre de rappel to na Mimi la Fleur et il y a Zali patron ya chaîne et puis aza il y a tali makambo ya beauté, coiffure, tali makambo ya asara ba soin de visage, tali makambo et tali propriété, raison pour laquelle to yambi lelo pour que to beta masolo à faire comprendre biso quelques détails oyo toza olobela na savoir plus pour na makambo etali propriété la propriété voilà Mimi la Fleur tozonga par rapport ya ba conseil pour na ba papa bazwa pe conseil na bango ndenge bakozwa mais avant to ke na ba conseil to kende lisusu dans na mpanzi ya ba mama ba mama pe mupanzi na bango mwambe ba ezali surtout kokoso ya makasi pa ya ba mama et eza ko sakanate tango tozolobela ba papa moi si balobi azali fololo ndenge mongo to benga ko Mimi la Fleur moi ça azali fololo moi ça ngengaka moi c'est fois bimisa ka odeur ya malamu mais il y a des femmes oyo en tout cas au moni ka en enveloppe boyo sepeli na ye mais soki okoti na ba point oyo to yebinga na to ekotanga te po bana ba kotala émission oyo ki pasi
on limite oyoki ba odeur oyoki en tout cas bombe quand on est moza oloba Mimi Lafleur c'est dit à quoi? Mais non, on explique bien ça to côté ba partie ni oh eza bombe parce que ba partie intime on moi si mususu poitrine na ye omoni ba odeur mo mitoki moko etangaka wana osoka ba solo moko boya bien te ba partie intime ozomona ba mauvaise odeur Mimi Lafleur. Papa likambo oyo vraiment lobi eza capital mpenza parce que ngape nazala bato musu babengaka yo mona muto azotuna nazala mwasi nanga tuka na okoka te azomona ngaka lokwa naza infidèle nazoloba na ye atuka bongisa côté propriété ezosimba te là oza vraiment na raison. Ils ont la raison. Moi si propriété naie eza capé makasi hein faut que propriété za ezelo kapetete hein eza pendelo ko faut kanga mutema pona ko za propre parce que nous autres on a besoin des alaboisa batu musu basokola mbangu likolo azamona moi si menaye bate azana apprécier au squan nzoto ndenge nini donc mona mutakoti na douche na sona nous ma eza mutie à 8 ans ebelete abimi papa yo moi 2 minutes mutabimi bon osoko inde nini. Moi ça bon pour mona zana poitrine belé ana bassin munene bona maino ya mukia katikati wana ataku babima ekangami osokoli ndeni ozomona siko biloko na nyonso bat balinko yeba te omoni mutu na mokili azomona soki atuni onze ba omona ke na tuna omona ke obima danger onze ya yebi kolekanga mais oui soki mutu ayebi koleka yo ba poussa naka pona kokende koyeba biso nyonso poussa na pa bato ba yebi toza bato yeba tokoka na nyonso te ba biloko musu to ba tuna kango pe balakisa biso ton to comprendre na salle là on a moni bon non kangango te na émission na nga savoir plus donc fona ya na ngone émission na la kisaba ndeko mususu basi ba camarade ba copine ba otala nga poto sanini to bakisa moko na obiso tozo zanga koyeba biloko oyo eza ndeti bana basi ebele bazo fingisa biso surtout ba côté ya ba soin wana zo ba kino ba côté ba intimité wana basi ebele ba pedra mibali pona bongo omona pena mobali ya bien ngaka balaye donc akomi na niveau moko omona bae point ni à chaque fois zo mwasi on a ebi papa mo abetelenga lisolo abiaza na fille na mo boy aza tellement métis na ndenga mukete so tali okumisi nzambe abi mesoka zwi wana abi misaba liquide mo ezana solo mosusu bien sûr oza babwa kila yo po ya bwa kila pesa la muta sepeli am suna bote na ote atala bia yende nya za la chance amibala zo aka bata bien pene na ye na jeter mauvais sort mo ya ba jar wani za rapé bien sûr mais mosusu za rapé bongo teza obwa kila teza mutu akoli bongo balakisa kayete ton balakisi ete pa aluki ko yeba te poto biso to koli bana mikime ova na mikolo tunaka ozali na makambo te ke no ya kolinga mibali mais du moment moni ba mikolo so ba vandi o cha mwa litoi ate ya kote na akamu na no bika ngwe ba mikolo mataba obenga no o cha litoi tonto che likolo litoi to koli to komi peso na moni elo mo isimbite na ye aya place so ba sala ndeni parce que bilo musu za o mona mtoki son ko tuna maman mais tuna ta grande sœur ya quartier o mona kazara bien na yo po ba grande sœur musu pe ba boma ba vie ya bato tuna ya o moni ke oza bien na ye otunye ako expliquer yo bango balinko yeba te soto olinko yeba to bando za ka ba kondo ko soni sko ndeti fi ya bon moi sa pembe makasi bongo oza pena métis mais baki makayo ka pa bato mona petit toi ba solomo master na comprendre te ba solomo bo so zui ba deux mois bimisa o moni ke tozo finga biso nyonso so garçon bon so aleka déjà na 5 filles ayoka mo ba solo o mote ka so dire ba sinyo so mokili ba za solo o chelo mo na kati na ke ba fille nyonso bazande moko et pourtant ba fille bande monter moniton ba beta ma solo nga na mona ba fille ebele bazaka mona mobile nanga sisaki mobile nanga lokuta papa lokuta ezan batu mususu mobile po coucher na ye il faut azaka bien mai voilà donc il faut chaque nega kuiti po akutana baba biloko musute baba o tozolo ba incendie mususu na mususu o ezake no solo mo boye opola lokwa ya mbisi ya nyama bana basi pe kutu do ya bango za peno ndelo ko opola siko mobile po kutana ngote lokwa pa pika ko mbona bon o liambo ne ya pamba te a luka kaka il faut a goûter tant luka goûter wana donc akuti solo siko amoni moete il faut azana mai nga cousin nga betela nga lisolo na fille moko mwana peke non fille apena ko ba dessiner tibonge peno senti tibonge so ba otambola ba viene ko batuna ko moi bimisa bo mais ya kushana ka il faut aza bien mai donc il faut azala bien mai siko pona ni yo ko misa mobile na niveau oyo que avant kaka yo boke na il faut oza azana na kwiti
na place au lokota la bémission boye savoir plus oyeba na yo ozomona il faut que no yekoli balakisi yo tuna ba numéro na biso ndete za wana mutu après émission ko tuna kutu ba ofongolelo suma kasi na molai omoni parce que ils a TV to ko bimisanya so boyete mais du moins na moi savoir obiso za nango na otoza parce que toza na ba médecin na biso balakisa biso mambo ezanga mote na oyaka na telemi boye na ndo beta masolo mo ezanga tina non ngana linga ko beta masolo eza réel onga mona salaka de onga na sala na mona ke simba la vie na ngai on a partager na opesa moninga na nga mwasi poto ka sonité biso nyonso zomona siko soka tuni ndeti boye ba ko expliquer ye mais bango ba tuna te on moni ba o sala ba scandale ndinga wana mutu ka il faut azala bien quit bien mai pour a passer dans rapport sexuel eza kitoko te voilà Mimi la fleur eza kitoko te toza koba na biso bandeko balandi et à Mimi la fleur télévision tozo koba na émission na biso savoir plus na thème ya lelo nde toza kolobela la propriété et longo na imoko Mimi la fleur kozala propre eza koyeba kosokola mai po ya na bato mosusu pe basokolaka mai mingi to eza na ba principe mosusu oyo kosangisa yango elongo na kosokola malamu pour que moto azala propre kozala propre mpona yo ba détail ezani. Ah oui, olobi yango bien parce que za bat mususu mona asokola ka tellement asokola mingi mazani ka sola nzoto. Donc wana siko ayebite et sengi faut atuna po ba yebisa ye. Pona yebe za bat o mona asokola ka trop bat ba mais yonde nya za basoma kasibo. Ngana na cuisine nga bongo. Donc ya ko mekela bat na boutique te parce que ba osombi sango et a so mekela bat na boutique ba osombi se po yeso pese la maka ndeza emsu mekela na tapa no poso eza bien. Ndenga mekika ndenga olongolo yo ko so ma peke kanga mamba moko et donc azana ngobo ikanga maka siko muta bongo ndetinga aza kuzina nga na benga plusieurs fois pona aider muta ya ate ozoma ke muta mesana ba solonea on dirait akomisa ngo parfait na ye yemo isaki bien siko muta bongo ba bengi ba aider o yete bona sa na kata mikemi nzoto nanga po oyeba ke bana besoin ba aider yo donc ana besoin ya savoir plus te ana besoin d'angoté. Mais il y a des gens où ils peuvent sunga baninga te Mimi la fleur malgré tout ça émission au savoir plus c'est pour na sunga bande ko belé ba otala biso mais ça bato ba sunga bande côté à des fois tant toujours kola au mona camarade mo be munoko solo azobima munoko solo moka emona ba camarade vandi soka ye wana mo toza gêné mais mo to kutena ba camarade na pembeni oka to lobele vérité ko miso atoko et ça la mabe ce to lobelier mais atwanga lazaka na moi esprit tant nazo kola soki na moni leki en tout cas ya tout cas des ananga na ndeko na yo ko mona ndinga mabete o moni il faut obosaka obosalaka boye tala mais ça bandeko oyo peut-être même na ba couple belé oto yebi omona ke mwasi amona ka mobali na défaut mais yebisa kete mobali amona ka mwasi na défaut ayebisa kete par rapport ya biloko bongo Mimi la fleur. Ah papa mais wana eza mabe makasi ça va fiançailles voilà oui po ebanda na fiançailles ti po ti to bala ne banda na fiançailles donc moi ça ndengwa neti pona ngana omona c'est que soki mobali na mbongo soit alandela mbona ye aza vraiment na bolingo te parce que soza bolingo ya muninga ndeti so na bolingo na yo na olinga na mono na mabete na mono souffrir te na mono na elo mote difficulté mo na mono na ngote po esanga pasi siko pona propriété ka ya pamba ce que tu mususu pona ma mususu na aider bon propriété ko laksa muninga est-ce que ils a trop demandé ils a peut trop demandé te parce que ça na ngolo ko moka isa ke papa monde to sola boye na yo ka mo ba mauvaise odeur allen donc na yo ka ba odeur wona sanga bien te la kisa mutelo nya ko saila po ba kolaka toza na bana miso mona alinga procédé banda bo mwana mama mona kaka apesa ka lia bongo ozoma ba mama ba conduire biso na erreur isa botami bongo te ke abotami bébé solo wana te abotami bébé tango kola mama na yazo ko conduire bongo te eza na bana miso to mona ebiki avala la fois procès ala muki na tango ebiki na brosaka na tango avana lia mais mona mama muso atika mwana nene mwana valia ayepe bo mwana o procès nante mama na osa simanga ngana na lia alena liboso tanga kolia guwana so ayoka ngo ndeni evandi nango abosani pe abrosa procédé au mona mutakoli jeune garçon azana ba Jonathan na se ya minu siko biloka ndengwana yango ekola ka mutakomi pe jeune garçon ba sona baninga ayoka solanini pour so message nango bongo bando yoka munoko nonde batwa mungana tongo za mabe ezala guma be mais ya ndo ka bien po isi a mesani minu na ekomi na ba jaune anase do ba Jonathan wana donc isoki ba zui ata elomo ba palole ko bimisa pena ndeti crème ko e bimisa lo ka mateka mais ya mona ngo bien siko muta bongo ebisanga tongo komi mukolo bata bongo baza makasi na luka mbongo basimba mbongo luka koleka batamino bien to muno wa solote ba luka mbongo makasi batwana tanga azulu ka mbongo makasi omona azafre omona o babengi penda chicon ya bien ezali mais sikoyo ana ba defuna ekana munoko siko moi ça opeso business ni
mais moi si azoko koyebisa été pour que azala mbongo la ye azoko koyebisa été parce que alingi yo te moi soki alingi yo hein akondo yebiso ba makambo oyo bando vanda paso talobi ah mais na zena Sophie ezai bo etendeni oyo na moni osaba bilo modo o mondo mona ba changement mike oyo mona pas ex na wana te ndo comprendre que te cette fille là donc qui est camarade na to solo là wana mbongo na yo d'ailleurs babi l'argent répond à tout yo za mbongo ndeni okobongisa ba biloko eza ba défaut na te bato ta biloko mabe changer zo bongisa bango mona mutabongi siko ka pona minu ko brosa pamba bala kiso kisinyo koza to na bakisi musu eza ya ba liquide boye ba chango na munoko o chena munoko vandisi yango ata quelques minutes o sali ndenge wana wa agiter po obwaki ezara so côté kota lokwa vix na munoko côté ba frisco dan wana e kota o mona côté o senti e bomi ba solo wana ozomona na mutu oyo ayebi ke no azala ba solo ndenge wana o brosser liboso so brosser o landisi ba kisi wana e bando vando sozo salango ozui penda tano sala ndenge wana omona que e komanda ko sisa o ba odeur wana en plus le lait mon papa donc ozo na tango so brosser palola le lait mon na ba singa mo batikela biso boye e za ba biloko ndetse libéré ba singa boye ozo benda bo bendi le lait mon bien au gratter salité so ke bimi après aussi so landisi kisi no wana même yomo ko comme noko pepele souple o pa mon ko mi pepele na kati ozo brosser na tango o brosser na pokwa batindi o brosser 3 fois te parce que oza muto bima okenda musala dans na tango sali na pourquoi pour ça lavon là au mona ke yomo ko changement bando zala munoko na yo muke sala nini ezo ke na kobonga soki wana simbi te c'est que faut bala kisayo bato ba traitera penza mauvaise haleine wana po eza traitement pe bazwa kango ba kosunga yo et aussi la na eza gravité voilà. Dans un témoignage moukié par rapport à ça, Mimi la Fleur, maman moko a bêté la biso lisolo, maman mninga moko, a ebisa biso à l'époque wana, azaka na fiancé moko boye, papa moko boye, à l'époque wana série wana na no makamba ba réseaux sociaux oyo eye pendate. Papa wana à chaque fois tant bazo sola na yande ko proposer à balaye parce que maman a koufela ka mobile. Et ça dit que papa wana azaka na monoko solo mazaki na mbongo ko voyager ba États-Unis ba France ba Belgique ba mboka bila bana ko kende mais azaka na monoko solo et loko ni ne salaka voyage moko isinga ka kende na voyage wana mama a pesa ye asaila ye moi enveloppe moi cadeau moko boye moi cadeau moko boye asala moi nini wana koma yango akomaka un peu moi makambo wana par rapport à défaut wana pour mama koka ko ko yebisa yango na boyete papa tango akei akomi na flato azaki na hotel azaki kuna o azaki loger et abimisi pe cadeau na ya zui cadeau amoni mais na 6 mois papier moko boye amoni mama komeli défaut wana to ndenge oyo maladie oyo yaza nango azaki tona mona mwasi alobelinga makambo et tant que aluki ba dentiste ka kuna na poto ba tazi tala boyeboya ba te ba landeli ti ba soigner en tout cas papa ka ozwa forme normale azonga ka na normal siko ezaki likambo e marka ka papa wana bien kazaki na mbongo mais tala basi nyonso azaki na bango mutatika ko yebisa ye défaut wana azaki te même ba camarade na ye mutatika ko voilà ba tala ko yebisa ye défaut wana te desala asala ka maman na ba cadeau ayela et puis na ba super marambe belé en tout cas eza mama wana amarka kai makasi na vie na ye mobimba donc il y a des gens comme ça oyo bafandaka na batu bamilaka na batu baleka na batu baninga ba défaut na bango wana par rapport à ça Mimi la Fleur du côté ya ba papa na côté ya ba mama tango tozo lobela propriété conseil oyo ko kopesa bango pour que ba se retrouver bao bazui émission oyo bakotala émission oyo bakotomber sur ba défaut oyo wana bazaka nango peut-être ba yeba kapete et nini ko yebisa bango comme conseil Mimi la Fleur conseil ezali fona loba vraiment fona loba mais na panza no mom kina fungola pena na fungola mwanda mpo na mona zalo kwa mwa limité na kolakisa bango produit mo reza miracle donc produit na nga na zanga ngona ndakuti donc na zanga ngote na conseiller à tout le monde mobali to moi 6 ans na ndaku eza moins cher mais da makasi koleka ba produit cher na kolakisa bango produit wana mais na fungola moi muki parenthèse donc na ngina loba boy otuna question na répondre ki mondie na répondre ki yango na mozindo te omoni basi o mingi bazaka na ba solo na se ya makolo to lo bango bongo solo na kati ya vagin na bango c'est comment ba yeba ça ben intime non bien te omoni vagin des awana vagin ba sokola ngo na mai ya pamba vagin ba sokola ngo na mai ya pamba so za na besoin ozo ba problème te na vie na yo
et alors ba chaka produit. Et comme quand est-ce que tu as produit ça ceux qui ont comme un problème na vagin yo au moni que na vagin yo et ça na batu mususu nde babenga ngo moni batu babenga mingi mona moi c'est ça na bambika do ba perte blanche muta babenga bambika moi c'est ça na bambika yango esali que non nazo koka moi si wana te ba solo ba nini siko par là ba lobi moi si achaka produit na kati ya vagin comment soko moni ba perte blanche na yo comme jaunâtre na jaunâtre wana siko esenga ka nini OK pas médecin na yo akoede yo atali que non ils a déjà infection c'est salami parce que yango mo perte blanche et ba benga ngo perte blanche pamba te po ezara tout blanche donc eza tout blanche en plus ezara na soloté vagin ezara na solo nango naturel on nzamba saela nango solo ne dérangera personne oza mobali na yebi ke mibali ebele baza omona te na lingi te ko sokola place wana babilo ono chaka wana te na lina ka solo nango naturel eza mibali ebele baloba bongo alingi ka vagin moi si solo naturel on nzamba salango donc alingi bongo siko eza na solo nango naturel siko solo eyaka ko beba e koma ka solo makasi po anini parce que moi si tant azo sokola nzoto na ye azaka na bitide ya kozwa musapi na ye azo kotisa au fond na kati ya vagin siko vagin ba kotisa ngo musapi na kati te au fond te donc na kati puna makasi bakotisa te ko tout acol bakotisa te bakotisa musapi soki médecin ngazwa perte blanche na yo po asala examen nango akosengo yo moko zo la perte blanche o ezana na kati kuna côté acol po asala examen bimisa malade o ezana kati mais soki azana besoin asengi yo ngo te soit ye moko aolata gant azui yango po ba sebele bakoka kozwango te au mona mutaza moi si mayibi place col les arrêté au mona ba tourner col nga yeba na col place arrêté na yeba relo mais nzoto ye mo yebi babilo kona nyos tuté or eza ba détail mi ke fo oyeba ango ozomona donc na sens wana moi si siko au mona médecin sengi ye mo azui gan alati a benzi azui tant kozwango asali kisi wana au mona ba pesa ba em suba au ville au ndo kotsa na kati pour être traité maladie wana o ekomisi ba perte blanche jaunâtre et salango bulbul lokola ba mbika et alors so ekomi na niveau wana ça ma B et puis ça ba mikosa moko ba mikosa ne za komona moi ça komi kaka donc et ça la elengi mokosa ngo za mo elengi moko boye donc ça la elengi ozozoka tout et ça ba petite pleu so ozozoka ndenge wana ekopesa kitoko te mais boye omondoka mokosa wana elengi ba potana mikimki za so mutazo kwanza ngo azoka elengi mais yo kolanda elengi te mama ozotala nga so komoni comme na niveau wana kende pas médecin koyoka sonité parce que soko ozobatela yango ba potana koma komona pena zone wana nyonso papier comme rouge mona komi rouge comme ça moi ça comme il a du mal même ya ovanda to yola ta sous-vêtement donc infection ça tellement makasi so OK pas médecin a coper so ba kisi ko ka sonité ba sala bango pona yango so ki OK kuna ko ka sonité za malade komelio siko e comme randeni basi ba koma ndenge wana po lokola ya kota musapi na nyoso na kati en plus manzaka ba mesel ko plaquer milai makasi ezo bomba salité manzaka wana siko tanga zo sokola zo kota musapi kuna na kati na yeba te ba kenda ko lukani na kati kuna parce que nzamba sala vagin ezana auto nettoyant nango vagin ezana auto nettoyant nango sokolaka ya onto za soto lali na buto mona na tongo okosutuka po moni perte blanche ekiti na sous-vêtement ekitara bon pourquoi parce que auto nettoyant wana e sokoli yango ekiti saka perte blanche ya salité kitaka ya bien propre tikalaka so o tikalaka wana balobi te yoko tira musapi à tout moment kenda kolongola ngo ndeti petite sœur ya copine mo ebisanga tanti minga na sokola na zo apenda kaleso na lingi na liboko na ndiko balusa na kati ya vagin. Comment aux autres infection bêtement voilà donc aujourd'hui kaleso na otambola kinango pendant la journée comme salité olingi na musapo kotisi na vagin bandi ko baluso zo luka nini mwana mwasi kuna zo luka nini ozomona nde bat bazo koma na mauvaise odeur na ba vagin na bango donc eza mabe vagin ba sokolango ba kotisa musapi nyoso te soko lingo kotisa musapi voilà awa okota juste mukeboy muke wana eza polongola perte blanche o ekitaka na tongo soit kolongola bazei mo ekitaka bana basi za komona moi ba liquide mo ezande ti moi zei na tongo donc yozo kotisa osa likolo boye soko zo tia likolo bona si papa na ngazo zo bien likolo boye eza ozolongola ba salité o ekitaka wana ba salité wana tongo ezo kitolongoli yango na kati kokotisa musapite ba kotisa chaque jour te musapi ba kotisa juste soki docteur atindio kotisa au ville to après ba règle pour moi sinon sur landanga yebi après ba règle les akana ba règle musueti kalaka et quand ma perte blanche na moment wana okotika règle wana na kati bongote na dernier jour na biso to 5e jour 6e jour tikune zolanda eza komona ba perte blanche comme à couleur à chocolat eza il y a infection te meza chocolat par rapport ya règle bande ko kita et alors tant ezo kita wana et comme asko ezo tanga monde ma eza aso ezo kita et kité belé tant esila ko tanga matanga voilà pe kuneza ndenge wana bando kita miki wana sko mona esuka aka na kati kuna
wana wana nde ko hiko kotisa musapi opendi yango très bien olongoli soko moni étape wana esili chaque jour sokola mai na yo okosa likolo nde na lobino mama likolo boye kokotisa musapi te likolo boye ozolongola perte blanche ko ekita ki wana lokola vagin eza na auto nettoyer nango yo osa ndenge wana en plus na bazei wana okolongola ndenge wana soko silisi osokoli bien opangusi vagin na yo na nini essuie ya bien ya mukie ezana ba parents mususu to basa mabala mususu bazana besui même il de chambre té papa nanga tala imaginer mutu aza mwasi ya libala zana besui de chambre té boyebisanga ozana ba infection te ndenge nini po yango ezaka iniki moko pangusela ngo mapeka te mutu te ba pangusela ngo juste vagin oye pangusi vagin ngo na bilo propriété zana ba détail ya mike ba négliger ngo mais ça vraiment il faut olandela ngo so olandela ngo te yango okeko koya na ba odeur vaginale et ko sala yo mabe ba odeur vaginale wana en plus tant ozo kotisa ka ba misapi na kati air nyonso ozo lembisa ba muscle vaginal ozo mona ozo zwa ba biloko ko baka air nyonso ba fio ebele ba baka biloko bozo landa ngai bo sese nango ezo pesa biso ba cancer ya vagin ezo pesa bato azo tuna mona moi mukina ba vagin abakangi na cancer ya vagin nini ba kango tendeni yo zo muke yoki kene pa mama kuna na gambela te karabo oki osombi yo baki sko ba biloko yo zo baka muto azo tekelo loko wana ba komi en anglais ba komi en arabe yemo atanga ngote yebo mama na mukolo isanga ya ibotanga ka place ni to anglais ibon place ni mais yo ke aote ke lo biloko wana o mona na ba sachet na ngwa mikebo ba desina ba komi na ba arabe to na anglais bo atangeli anglais ndenge ni explication ya kiso azo pesa azo tekela yo ayebi yango te moko mais akopesa ko akende kotisango bo yango moni ebele bazobeba o mona mutu na kati kuna na tala video mo dernièrement awa mutu na kati avec kusu ezo tambola e achake lo ni ekomisa kusu ndenge wana ozomona donc kuna ba kotisango biloko pamba te vaje ba tiaka musapite ba tiaka musapi mukende na ebisio awa muke pona kolongola zeyo ekitaka na likolo to perte blanche ekitaka biso pendant la nuit parce que na butu etikala ya propre pour vager ça na auto nettoyer nango donc to meka kolanda be mission boyo yango ko sera esa ke bana basi bazala soloté et alors eloko musu ba kisara solo ezarani papa mwana moi salingi ko sera zete donc ya linga ba benge zamba gorine vraiment donc ye penda forêt nyonso ya bangale za epana ye donc na nzoto nani ko katango te nazana cliente nanga mo jungsu na mona kai na osali nini boy na moni ba poile bele awa nisinga ni ikanzi bele boy point abi miminga mobali nazwa linga ka mona bonga isinga o asalite mimi oli sombe nanga bitembe bonde nyamono ba poile bele boy do alati robe raka sozo mona ke ba poile bimi na ba songe boy azabe moi sa pembe dozo mona mibali muso alinga mona ango et pourtant ozobo sana ezobo tila mama maladie et ko pesa moi sina yo ba maladie mais yo ndimi osanini ozana ngo ka ndenge wana so moi so akata mapeka na ete nini o ba poile sa mapeka te ozaka na sola mapeka ozana sola mapeka parce que zamba batu musuba nde ba botamela nzamba sala azane na soloté azane na solo nzoto te mais zamba batu mususu akola tellement sale ba la kisa été so solo ne kanga mai kitina kimukolo so otiki susu ba poil ya sama peka otiki ba poil na ya se nzoto kuna na vagin otiki yango ebele yango ezoza la tong o transpirer pembeni ya ba kwisi wana mona mutu susu batu mususu bazaba ba poil bimarati pene kwisi so pene kwisi ozo transpirer oza pe mwasi ya mbinga ya munene oza mwasi otonda pinza tong ozo toka sama bele na yo ezo toka bon nyonso wana tong ezo toka muno ye osokoli mai sans savon o apena ba savon ya bien te poza ba savon muso sokoli obimi pena bo lekisi pena mutu mutache waouh ana odera bien fio ozo comprendre savon ka ya pamba donc savon ya pamba non echa solo ya bien tant aussi so ba parfum na yo o che ba deo na yo o mona ki oza bien so yo ba poil o kata te ndeti ya samakolo bakata ngo nyonso te balandi nanga bolandanga poil ya samakolo bakata ngo nyonso te bakata ngo kovote faut ça système ya ba ciseaux ya mikie ozo kata ciseaux okati otiki omoni ba mibande bokatara ndeza komona elalilele mike ndenge monde bakataka ya vagin yo kata tika ba pelouse wana ya mike pourquoi na lobi bongo soko za mwasi ozotala ngai ozana bitidi ya okata kovo moni biki gilette ekata ka kovo so tie botongo okitisa elongola penda kofo etiki lokwa mbunzu awa et alors vagin linga koza bongo te yango moni voilà mama ezara soko kati kovo ndenge wana tango vanda komono vandi jour moko deuxième jour obando senti ba mikosa poil pe tango ebimaka esala déjà ba mikoso bando kwanza omoni mwasi musotali eboye azala kasuki ba fongoli makolo na ye ba omoni ba mbuma minene na likolo ya vagin bambuma minene mona esangani na poil oya kataka te wana esa lokwa mabako nze ngomba moko boye na mabanga ozomona esa kitoko te na omona ngo donc il faut ko kataka otiki pelouse pourquoi pelouse parce que so kati kovo
vagin ba port nango wana nyonso etikali polele donc ça risque microbe ya ndenge na ndenge kota ezana basi musu ba sokolaka ba sous-vêtements na bango au sokola na ba savon o suto sokola basani azo sokola na savon o ya ba savon liquide to sokola nzoto ba sokola sous-vêtements bongo te tant yo sokoli bongo otandi yango pe na libanda mo pepezo ya et surtout to wana ilanga mo pepe ye banzi ba telemi tant aussi ça arepasa yango pe ya lati ekutani na poil o yo kataki kovo tant o lati microbe izana kale ce tout petit poil yango moni mikose zo sala ale eko erumela rate bisa ba bouton na miswe comme bibon o mona pena mwasi bakoto bolongo lokwa bibon place wana siko isala omona mwasi lèvre vimbi poni bouton mo isala mi place wana munene tongo isala mi place wana munene okotambola te tongo okotambola te comme ba problème ko moka soni poke pas médecin omona muta bombi maladie na wana tonga bombi o déjà bombi infection moko avant di subo o ya vagin suna kati kunda ba mikosa wana soni po loba abombi yango siko isala mona infection za komona asende ta longo nyo sa limwe alimwe te abatami na ndenga kati tonga abatami wana siko dega na ngwezo bimiso ba solo wana omone ko pousser ba solo azo pousser ba solo po atindo ka ke l'hôpital mais yo po ke ka hôpital te ndengo moni to okuta na baka oyo papa outi ko yebisanga awa pona ba fille ko kata vagin nyonso nini ba poli ya vagin nyonso te na lobi kata pelouse po obate la vagin na yo za ka propre eza lokwa bébé po ya bébé ya sika parce que eza endroit moko bo eza tellement fragile eza tellement bien na komona yango et alors elinga ke eza toujours propre eza la bien siko so kati pelouse oza na ba problème te aussi so kata pelouse o pakoli mo poudre na yo c'est tout et si le nango o mona oza na ba problème wana te ozana ba solo wana te mais ce qu'on pona batu oyo ezake oso yebi ko ozana ba solo wana ozo bango ke na hôpitali ozo bango sa so pende ni na conseiller o ke pas médecin na yo parce que so ke pas médecin na o akosungo bima na ba problème wana et alors beaucoup plus ce qu'on moni que non oza besoin que pas ba médecin te to ke pas ba médecin ba peso ki so meli mais na la kiolo o ko sunga yo moi so autocraming na sama bele moi so autocraming na ba entre cuisse dans la qui so produit wana po esunga yo na produit ngo awa eza voilà, donc eza tellement miracle voilà tout mon ngo produit miracle c'est ça produit o eza produit na benga ngo produit miracle parce que et dakana nyonso na vie ya moto citron voilà. Et alors eza citron eza produit miracle nga na benga ngo et alors nazanga ngo na ndako te donc même moi na mwana pour na mwana moko j'ai fait gacha na ngage mingi na mwana nga wana na pesi mboti skazali donc na pesa yango sela ngo azamo na mobile mais na comment déjà l'accès propriété pour na boye comme moi si moi ba mono boga mais solo alipeka donc biloko nga na oteya bat no linga ko mela mwana ngate aza déjà na âge